Balobaka, tout se paie ici-bas. Tout se paie ici-bas. Bofinga niki menga pour rien. Bofinga niki menga kaka boe parce que bolinga kabambongo mike mike. Tala papa Kofax, ozaka ne mabele boye. Lokola mwana mwasi. Bozo se kisanga for. Bofinga nga na bemission na bino pona ko pekisa bino ko finga bofinga niki menga bipopo. Bino ko sala sima ya Karine Mokonzi bokanisa boko zwa nini. Je vous ai toujours dit la vérité. Karine Mokonzi ezalaka poubelle ya communauté. Soko landi poubelle, okosuka se na poubelle. Soko landi mutu ya bien, okokene na yo bien. Poubelle lokola kana ngamtu na bimisa kombo aza poubelle ezalaka elokote. Aza mwasi insacé, mutu ya bonne boza ko benga filiasese. Sika bino tala ko fax, tala sika okomi, tala sika ba komi siyo. Ndeko na biso se na biso Olga Kabelo esika aza na pesa na bamboti. Emission na bino ba video na bino nyoso na za ko tala. Mais na niveau osuki si babatu oyo na niveau komi si bangolo kola bambua azako fuka matala ba mabeli mna situka mwa ka garso oyo amibenga ka baleni garso wana garso ya muke mabimaka azako benga pe baleni bozako benga pe baleni azaka mwa muke ondire kambisi ondire rigoro do bozako benga e baleni na pekisa bango kombe de fois ko faxona kombe de fois benga ngana ebise bo attention na kombo ya Niki Menga. Me boyoka kinga ite parce que bomona ke Karine Mokonzi aleki bino na pesi na bino tu bamboti. Bobo za kotala. La Chine ya buzoba na pesi bino be bamboti. Eza na bashina o bakima batika la Chine. Baza ebele batika pona ba verito na ze koloba pona Karine Mokonzi. Bato ebele batika balongwa kuna. Boye msangana no bino ba bobo za kotala nga bana France Belgique ba pays scandinave ba Canada partout tina ba États-Unis. Muto azana maboko mibale, azana misu, azana makolo. Nzambe ya PCP mayele. Mazako vivre sima bisenga senga. Akoma neti ba handicapé. Mwasi wana za lokola handicapé. Mvina ye mobimbeza ya kosenga. Pe lukuta. Mwasi lokola Karine. Bino ba papa mibimba lokola Kofax namu. Boza la sima ya mwana mwasi wana muto azako telekomande bino lokola ba telekomande boza eloko nyosa kolobande boza kosala pandaki naze koyebisa bino ke mwasi wana za koutilize bino na nzela mabe mwasi wana bozo lukisa mbongo ya YouTube na comprendre boza kolukisa no YouTube me boko makofinga kati na bana ya bazo mwana mwasi wana soki Olga bofingele na bana basali nini na makambo oyo epi oza komibenga noko ya bana ofingi nano ndeko na mwasi et puis ofingi bana na ye tata ndeko na mwasi ofingi et puis bana na ye ofingi bango et puis bozolu ki sa benediction ko fax tala sika ndenge osuki mabele libantoka ndo zakalokola mwana mwasi makelele ya pamba yondo ingatoza la kutu balene poza munene mulai balene mususu wana azana kutu kombo ya balene zoko kaete tala ndenge azalaka me munoko awa tala ndenge bosuki bosuki na pete na simplicité. Boze ko tia makele londire bino nde boebi makambu. Naze ko ebisa bino Maroke wana eza Afrique. Maroke wana eza Afrique. Tala mutoyo amesene na YouTube ite. Azane pe YouTubez ite. Olga wana. Azane commerçante simple. Personne simple. Azane pe personne publique ite. Akitina Maroke akomisi bino bazoba. Bokomine tiba mabata. Azota mbusa bino na mabolongo. Omoni esika balobaka poto kosakanaka na poto te. Karine esika sali bino nini. Boye bisangali kambonini Karine asali po wa libere bino. Po boza la kiteti na bino na bomoni ke suki. Karine asuki. Boye bisangali longa na una soki azaki penda mwasi. Abi ngana za Karine. Nga inde Karine. Angaki alongo akita Olga Kabelo. Angaki akita na Maroke. Sika ya proteje bino. Totala sika kumbaya batumi balewana. Tellement que yemo kwaza na mikanda te yemo kwaza na makasi te makasi naweza kufinga na ba réseaux sociaux makasi ya Karine Mokonzi zaka liboswa kamera na ye kufinga finga ka batu me na ndenge ya boye aza makasi te na yebisaki bino mutu nyosa kufinga Niki Menga mutu nyosa kozala contre Niki Menga akosuka mabe puisque Angelica akena makambu oyo batwe bele bazo finga mabaza ko kota baba désordre pona makambo ya Niki Menga ba koti ba désordre mutu nyoso oya finga Niki Menga soto olingi ko makambo ya Niki Menga te longwa na malembe ko finga yete kene na malembe puisque za mwa simoko innocent asali likambo eloko te na ba réseaux sociaux atikala ko sala emission te atikala jamais ko ya koloba makambo
bino nde boze ko kosele makambo bokoti bobandi ko lobela ye ye azui audace ya kopesa bino merci na makambo za kosala pona ko soutenir ye pona ko protéger personnalité na ye mais après wana tellement ke bolinga kambongo bokomi ko finga ye bokomi bo détourner parce que nazeko yebisa bato ata se boza ko finga baniki boza ko finga banani oyo ba ba fali eza sous pression ya Karine Mokonzi mino boza batu ya lukuta batu bandimaki ngai te nalobaki bien ke boza ko finga Niki Menga parce que boza na posa ya mbongo eza Karine Mokonzi mutu aza ko diriger bino aza ko guider mino sika boza batu bandimaki ngai te combien de batu ba finga ngai mais lelo boza ko mona même mutu ya pamba pamba lokola Olga Kabelo kana na benge pamba pamba na sens ke aza mutu ya internet te mais aza akomi na capacité ya ko kangisa Karine Mokonzi munoko akomi na capacité ya ko dominer Karine Mokonzi sans internet puisque ye ayebi ye ngana ayebi Karine Olga wana ayebi Karine Karine aza eloko te a part ko finga na ba réseaux sociaux a part les réseaux sociaux soki Karine Karine longwe na réseaux sociaux aza eloko te mais sika tellement ke bino papa papa mibimba papa mimi aboza ko comprendre te mwasi oya finga ka mutu nyoso afinga ka mutu nyoso afinga nani mutu afinga te afinga ba ex na ye afinga ba mama ba ex na bango afinga ba tata ba ex na bango afinga ba basia ba musicien afinga ba sika loko la bino bino ba ko fax soki lelo bo changer côté côté Karine ko finga bino te ako finga bino ako demaske bino na nenga ako sakana te. Ankora futa kabino, boza batunia misala, soke bandi ko finga bino mebo ekozala ge ekozala fe di monde. Sika tala nenge obimisi ba mabele na ba televizyon, yo soki ko fax, tala nenge mabele bimi, kutia mwana, ondire bana 16 wana, mabele bana 17, tala mabele papa mobimba. Oke ndenge jime te, osala kata sporo te, ko fande la kaka televizyon na lukuta, ko finga kabasi, ko finga kabasi, ko finga kabasi, oke ne kofinga Niki Menga ofinga bana na ye kofinga kofinga bipo mwana na ngazo tsama kutu kusunga ina bako fia bako fax wana ndeko nanga ofingelanga mwasi ofingelanga mwana muto mona te omona pe mwasi te me ofingi na yo ofingi Niki Menga ofingi bana na ye Olga oyo pe ofingi ye ofingi bana sika yo finga kabasi ozofinga bango ti jusqu'à wapi yo moko ebi bien na communauté na biso tozangi ba fiancese na communauté na biso batu babeta kabasi pamba pamba olia ko telemela sika va valeur ya basi olio pesa basi valeur yoza ko demystifier basi yoza ko finga finga kabasi mutu ya ko finga ko zongse na place ezande Karine Mokonzi ezaba grace mbizi ezaba marilor basi ya pamba pamba au ba viva ka mingi na via mabe ba olia ko éduquer batu bien bango bakimemaka batu na ba désordre nde batu ya ko finga mutu lokola Karine Amelisa ba tamu subino pe ba Melissa bino deja ba makila tamu pe bolia ba nye bino ba kofax wana parce que bo comprendre kate Karine Mokonzi zando ki mwasi mabe bizaleli mabe comportement mabe mutu alukuta vina mo bimba za baze na lukuta mère boza ko ya bo soutenir ye cela veut dire que boza mayele te ba chine bango moko ba longwa bomona ka so Karine Mokonzi na soka sali live asala ka kombe de batu eza ki chino wana esila kala ngana panza ki chino wana na panza la chine na yako na memela bango ba verite ba chino ebele ba longwa ba benga ngai ba o batika la kuneza ka ba pede ba papa ba pede pede wana de batika la kana ki chino ba basho na ki lesbiano ba mama o ba zala kana vite bo bazaka bazalaka na vision te ba mama bazaka na objectif te bo bakendaka na poto ka bikenda kenda ba ebite so bakenda na poto pourquoi bangone bazalaka ba la chine mama mobimba azako lamuka ake musala mbongo olia ko kabe ya ko gérer foyer na ye azako kabela ngo Karine Mokonzi bino bokansi ke ba mama naza na avenir mama mobimba azana soki 3 4 bana mobali akima ye me azokene na musala azimbongo na ye soda ta soka tikali na ndako ba mbongo ya bana azakuzwa mbongo wana azokabela Karine Mokonzi bino mokanisi mwasi wana za normal mwasi wana bozomona ke biselo bino mwasi wana za normal mutu penza ya normal opesa mutu ya normal mbongo me yosiko za kolela ozako galerie mbongo ezate me mbongo muke ozako zoza ko pesa ngo Karine Mokonzi mwasi o azana maboko azana makolo azape na azana bwanya azako kanisa pe bien me a decide ko fanda na ndaku ko fanda la ba YouTube ko fanda la ba ekran na bino ko loba ko finga ka batu bozo se pe la faso Karine azako finga batu epi bozako pesa mbongo kaka pona finga po afinga ki batu bo pesa mbongo
boza ko sala pe mabonzo direct makambo ya Karine comme anete église après azo sala azako finga batu bino boza ko pesa ke mabonza po afingi batu bozo pesa mabonza et puis bino ba mabozo kanisa ki boko évoluer tala ba papa ebelo balanda Karine mokozi bakoma bale baba gay bakoma bale baba nini ba homosexuel po na biloko wana parce que bakoma bakoma ba dépasser ba ma, nini baba etole na bango ebeba ba etole na bango ekufa puisque bazolanda bilanda landa mutolongo na Kongo na objectif ke na na ke poto na kobonga so na ke na poto na kobonga mais azoke ndeko koma esclave ya Karine Mokonzi olongo na Kongo tamso boteka pe ba parcel bato ebele ba leka na ba na ba na ba, na ba vie ya risque po ba koma na poto na France na Belgique wana na ba Allemagne na Fran na ba Peska na ba tobele ba leka na ki refugie ba leka na ba na ba mai ba leka na ba moto ba leka pena na ba na ba kam na ba risque ebele mais ozomo na mutu a risque ya bongo bande kone na Congo baza ko souffrir mais azozo a mbongo wana o latine la bande kone na Afrika ta pona classe mais azako tindango e pa ya mwasi moko ya bolole ya zoba Karine Mokonzi pendant que mutulokola Nicky Menga azana association na e azako sunga ba, bana tamusu na association na ezana ba bana ba kuze nao bazakuna tamusu na association ya Nicky Menga ezana ba ne, bana ba neve na bino bazakuna ole ya kupesa ka mutulokola Karine Karine Mokonzi poubelle zoba mwana mwasi ko pesa ba mbongo wana bo pesa ngwa ta Nicky Menga po Nicky Menga ko sunga bana oyo tamusu lobi bakozala ba president na Congo. Mais bino tellement que vous avez l'équipe, bino bokomi kolanda. Soki muta sali live na ye, boza kuna pona ko commenter. Vi mo bimba na bino komi ya kolanda ka ba live. Soki muta na live ya 2 heures d'état boza kuna. Mususu après live na bokena live mususu. Boza ko kabaka ba 2 euros, 3 euros, 4 euros. Mbongo wana boza ko zwango wapi? Eza mbongo ya bana. Mbongo ya bana wana boza ko kabela kabela batu. Ngana na sala ka YouTube, na sala ka Facebook, mena ko tika la jamais ko senga mutu mbongo parce que na ebi faso bozuela ka mbongo. Eza bien te ifo mbongo wana bo bozongi sango na société na bino, bozongi sango na famille na bino, po famille na bino ezala bien, famille na bino ebonga. Me bino mutu na mutu yaki na poto koluka. Menga na ebi kesori na ngiko sala ba live ya kusenga mbongo. Na kozwa na ngai. Menazo tala, naza na posa ya mbongo wanati. Naza pe patrote, me naza na posa ya mbongo wanati. Na sala vina nga nzambi asunganga na kendeke na ngaba detanza ta. Na suka sa aneo yu na kende kofete, ane na ngai na kore disid. Naza na pla. Na ane proche na uzala na 5 pays deja na sina futi batike na nga na uzala na Amerika di Sud na uzala na Australia. Se ne pa paske naza ko organize vi na nga boende na kubanda ko lela batu. Karine wana aza ko destabilize bino bambongo aza ko pese azo memango na kisatanizme. Karine bambongo aza ko pese bino azo memango na epa ba fetiche po ba bebi se la bino ba vi. Boza ko boma vi na bino moko. Eza na mwasi moko bo zoba soki fololo. Mama fololo, mosala neko finga ngai pon pour rien. Mama ana toujours ko attaque ngai. Je pense que azako vivre vie a bien, mais ce ko azako vivre vie a malonga te yeba ke ozako landa Karine, azako memona libulu. Bino ba chinoise, o bozana posa ko yeba vérité. Place na bino yangoyo. Bino ba chinoise o bozana posa ko longwa na boumbu, bozana posa ko bima na esclavagisme wana ya ba Karine Mokonzi. Il faut boye ba ke Karine Mokonzi nanu fo botala ina no bie botala ba ebandeli na ye botala batao ya yaki na Europe wana mwasi wana zaka ka kosenga ye za pesa bino nini se la seule personne era za kosala ba live za ko finga pe bino lisu ba chinois boza ko kabela ye za ko finga bino me bozo ka ngama misu te bozo mona teke aza mwasi ya bien te mais ana basi oyo baza ebele na communauté na biso ezaka ka nikimenga te baza ebele baza kosala ba evre ya malamu na Congo baza kosala ba orphelin ba mama ebele baza kosala ba bana mike na ba école baza ebele wana mais ona yebi za association nikimenga soki bo pesa ata 5 euros kaka e kosala sana Congo mais bino boza ona pona ko pesa ba 10 euros ba 5 euros na mutu lokola Karine mutu oyo aza na posa ya mbonga na bino te parce que aza mulaso. Moi c'est mon la sozana posa na binu parce que balala kané chaque jour mutu na mutala la kayé azozo mbongo na nenga kolala ye sika bambongo boza kozwa soki boza na posa na ngote bomoni ke boza na mbongo ebele boka belaka ngoba nikimenga parce que association nikimenga eko kende ko chika mbongo wana na Congo
association ni kimenga yokende kosunga bana na Congo olia kosala ba embryema ya pamba uza kosala na ba réseaux sociaux ona za kolobeza na baoba lingaka ni kimenga te me na zolo bango na ndenge ya logique pe olia ko bebisa mbongo pesa mtu za kotambola bo pesa mtu ya okende kosalisa batu na Congo mtu okende kosalisa mbongo batu na Afrique puisque ni kimenga malgré ye azako se forcer na moi e faux personnel azako salisa batu Karim Mokonzi depuis azoba mbongo wana asalisa kanani asala kanini na vie à part bisenga senga à part ko bébé sa vie à bato à part ko finga ka bato na ba réseaux sociaux ya sala kanini ya bien ngaba chino oya ko tiela ngaba commentaire ya pamba pamba na ko sa charger na ye parce que nga naza awa te pona ko pona ba blague naza pona ko zongisa bino na nini na temps naza pona ko zongisa moral na bino na normal puisque basi ba bébé sa bino ba moral ba bébé sa bino vie menga naza pona ko restaurer vie na bino naza pona ko adjust vie na bino ezonga normal naza neti pa pasteur naza prophète naza ko lobela bino makambo oyo ba pasteur ba ko lobela bino te bazo kosa ko saka bino bana ba bat lokola ba Karim Mokonzi Karim Mokonzi si mobali bino nyoso bozako ni Karim Mokonzi salibo bino bambrie mawana Karim sa azalaka na mobali te otike la peuza na mobali te ezaba mibali bayaka na bango ba ba sa sa de ba, sa domicile fixe bayaka na bango kulukisa vi soki azivi yake ina ye wane za kamibali te Karim Mokonzi lati sabino ba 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 ba, ba, ba panye pona mari mari soki yena na nani soki tigre lukuta si lukuta na zeko bisabino ke mwasho ya kosa kazo kosa bino bomona ki na suke zalaki nini lukuta bozeko chela nga tembe bofinga kingai ezaki lukuta te lukuta na zeko bisabino lisusu bako fax ba komi ba victime ya makambo nini ya makambo ya Karim bako fax ba komi ba victime ya makambo nini ya makambo ya buzoba ya kufinga kabatu oke ne kufinga mama ya batu ofingi mwana bato mona te oyebite bozana bango relation te boza famille te nde kote ozi o danse parce que olinga ka Karim oke ko finga ba Karim nano yemo ko aza exemple te ngana ko finga la mutu nikimenga na lobi yango na simepe na ko finga la mutu nikimenga puisque c'est une femme atikala jamais ko finga mutu na réseaux sociaux nazana 1000 réseaux ya ko défendre puisque na koloba na tikala jamais ko mona na buzoba esika ba finga la bana ya zongi sape aza ko sala video ko loba batika kofinga papa ya bana na bana naye aloba yango c'est une femme qui veut la paix c'est une femme qui ne veut pas la division yango se mutu alobeli mabe na yela kae mabe sika ba kofax bofinga ye na ebisa bino ke botika kofinga niki bofinga ye kaka na tinabaki oke tokotala lelo bozomona ba repertoire bozomona ba makamoza ko yela bino ba komi ko fandi sabino ko papa mobimba lokola yo kofax tala ndenge ba baby CEO reputation papa mobimba lokola yo kofax tala ba mabele on dirait basi ba 17 ans kaka pona nini pona ko linga ko sepesa mtu lokola Karim Mokonzi video oyo nengaki na sala ngo avant menobina tika me ba video ya batu bazako tindela nga ba appel batu bazako benga nga kaka pona loba nobi okenzela ka sina loba na pesa po de vina ngai mwasi oyo soki Olga Kabelo eza leso munene na mababino batu linga ka bala chine bino batu linga ka soyi banani eza leso munene bozo na makambo oyo bozo apendolo leso moral oya kofinga ngai Boti ni langai extra kufinga na kuzongi sena na nini anzela oza la youtuber oza la nani oya kufinga ngana korepondre ye puisque ngana za mtu na sakana kate ere komi makamba ba logique parce que comme on a bichoza na posa ya bato normal bino bozana ba bêtise chaque jour ba bêtise ngana za opona kuzongi sa mtu na nzela Karina yebi nga bien ngana bande ko yebi kosolola naye makambo ya bien ere na moni kia zoyo kate na balukele na bande ko yebi se ba vérité bato bande ko finga nga wanga na zemu na linga ka mtu nyoso na linga ka Karim na lingi ba oga su ba grasi bango tu na lingi bango me soki oza ko se comporter lokola poubelle na ko bengo poubelle soki oza ko se comporter lokola mwan mtu normal na ko bengo mtu normal ngai na za Gilmas na lobaka verite na ngai boye sika oya ko yana ba buzoma ya kuzongisa na buzoba na kuzongi sepe na bananzela oya ko se pela na video a partager yango bo like video bo commenter bo s'abonner massivement na chaîne au puisque aza chronique du net et pas Gilmas mutolo baka ba vérité oya kondima andima oya ko boya abo asalamu kilina ye ngana za Gilmas le grand guerrier na makambo ya Congo le grand guerrier encre correcteur babenga ngai penza bique rouge ce n'est pas pour rien puisque na zone saka mutu na place na ye alors na pesimino tu bamboti ba mad betina France ba
Madi Wembo, ba Ariel Biatoari, ba nani, nani mutu, nabosa ni nani, ba Valérie Prats, ba Mapendo Ndundu, ba Mapendo TV, bino tu, na pesi bino mbote, ba Melo TV na niveau Afrique du Sud, Molobe Lider TV, Jika Dada wa Taifa, bino tu ba mbote na bino yangoyo, na pesi bino tu ba mbote, sika boza, eza la bonne, bonne soirée, soit et bonjour, bo pesa, en tout cas bozo yangon esprit ya bien, na souke liawa, en tout cas, on est dans le bon, et à la prochaine. Bye.